Clarisse Panzu mama ya bana na ngai kosala nga boye te noki bana baya kosanga mama bakoma lelo kotuna ngai okenda wapi motema na ngai lelo ekomi sanduku ya makambo na bomba lelo oyo tika nabimisa te Gervais Katende sénateur BG1 de BX La fois passée olobaki na ngai oza bolongoli ya vie na ngai depuis okenda lelo sanza misato ekoki omonani te o bana bakoma kotuna ngai mama kenda wapi reviens chéri na ngai mafuta ntaba baliaka ngo ntango eza na moto yaka lelo mpo na honore yo na miso ya famille mpe ya bato oyo nini yango olingi osala nga ngai kinosele soki nasombela yo ata kado ya diama sheri na nga piero ngombo susula modele tisia bilembo otomati esukambi na bolingo toyokananga na yo jamai moko atika moto alingaka yaka Clarisse reviens l'amour est un jardin oyo etondi fololo libala eza eloko ya kalo motema jino lambelwa Yves Kamunobe papa na Richard JP Fumu Zaman Gloire Mwanda na bolingo toyokananga na yo Bernard Kavali moko atika moto alingaka yaka chéri Los Tomata Ça va Non, ça va. Bapongi boye nde. Oui, ça va, chérie. Bapongi boye. Mpo na rouge. Osali solo moko. Oui, namoni batrain. Esali nga bien. Naomonaka ntango naoza na zemi. Nde obanda osunga nga makasi moko. Ngubu. Osala ye bongo pona. En plus kolonga no kaka awa. Nga na obenga olinga ngo eleka su te. En plus kolonga no kaka awa telefone no eleka te. Nameki kobenga bengo na bengi yo rien eleka te. Nguvu. Yo mwana ndiro okende pa jo wana. Okende pa tia tia yo ha. Eh. Hein? Oui chérie. Oza vraiment na raison. Lobi ntango tokabwani nao nazali na charge te. Yo bando omona te ke telefone yango esali da simu ya okangama. Nazali na charge te mon cœur. Omoni na vie hein, basi baza. Mais faut betaka tolo ozwa mwasi. Mpo nini nalobi bongo? Mon cœur. Banda nga nayeba na yo. Je te dis. Natikala kokutana esu na mobali mosusu te banda nga na toyebana. Kutu, omoni nzoto na nga ya kibomwasi. Nakanga yango kadina. Fongola nango etikalaka epai na nga. Kanda osala nga papa. Kanda osala yango otelemisa nga bamisisa moto. Olalisa nga miso. Opesa nga basukali moko nayebi te nakozwa yango. No bando trichon no ndeni. Kanda osalaka nga bien, nayokaka bien, natangaka na kombo ya bakoko ya bakoko ya biso akufa kala. Chérie, surtout soki ozokota eh? Ozokota vraiment noka suki ya moto etelemi eloko moko ezokota etelemisi nga misusu ya motu lokola koliwa eresistaka te. Soki nasombela yo ata kado ya diama sheri na nga Pierrot Ngombo susula modele Leticia Bilembo otomati esukami yo Sala nga botana te oyo kosesa na sa. Hein? Usunga nga chambre oyo va na sa. Ah. Bana na sengo okima kima nga bonini. Est-ce que ozo comprendre te ki na okima? Na comprendre yango na nzi. Ya na sens. Sikoyo soki opesi nga te mpona apesa nga mokoko. Na fatigue. Fatigue ka moko tosala na butu bebe. Nasengi na ntongo outa na ba course. Ozongi ata yo moko. Heure nazongi napemi napemi te nakoti na chambre olandi ngai. Nabimi na salon olandi ngai. Sikoyo na olanda te mpo nalanda naye mpe Okozala na mawa na nga te. Mawa ya nini bebe? Hmm? Oh. Sikoyo nano osala ba besoin na nga. Se nga bima na libanda. Na ndeni. Sikoyo Na nga na ndenge nini? te. Yo ah. Oh. Ya na sens ata moko. Oh, ta ba pekos. J'en ai envie mibale kaka et puis na tiki. Mibale. Po eseni nango kamwe mibale yango loko omoni moto aoloka ah. Oh. Oh. Ese nga pena na age nango okopia nga moko. Okomi bare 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 Non. bare nga. Eza question ya kobaye te. Naosepela te. Lobi tosalaki. Sikoyo eseni. Po tosalaka chaque jour ata moko. Eza ba Po tozwaka posa na pe nga. repos. Te, Ata oh. na, na semaine moko tokosala ata deux fois. Obi nini ya Na pekosi? semaine moko to. Ngai mwasi ya mongala bebe un an tozala makangu ko toyebi makambo tozala kosala kaka tobalana officiellement eh ya peko tika biloko wana toke na biso kaka na chambre Eh. toke na Ndenge biso na aloba bino oyoki nga te te. nalingi na ba débat te yo koma na explication chaque jour po tosala fono Te. eleka na procès eleki eleki ata yo moko Eh, mibale kaka te ah, Loba moko na kopesa. te So moko se. te moko Po naza ya kolemba. lelo nyonso batia Naza bonus kolemba. bachinois kutu so osalika nte bakabeli yo montre na na botu Na yo osombi pe telefone napesi bapesi yo bonus. bluetooth ofele Na yo pe na pe e bonus. bonus kombai nanga j'en ai envie ambosala yanga na esala yanga na kamwa yo pando njanga mwasi ya boye bebe mwasi ya boye bapesi eloko oyo oboya yango bien chéri mon amour chéri mon bébé te Chérie, lokola oloba elobi ntongo wana tokabwana nakenda epa mobali problème eza te mpo ndimaki nakendaki te yango eloo nayeli lelo osalanga checking chéri na na posa tokota na chambre mo lelo elo nayeli tokota kaka na chambre omoni lelo chéri mais vraiment osalasala nga osiba nga lokola nano osibanga te mpe nde nazala nati nanga caleçon te ekalesi kolongola etianga baperte ya temps ntango nalongolaka caleçon eza temps oyo déjà nakomi daa miso ezanga likolo ekiti encore ezala dayo okita ekiti lisusu na ndenge osakana te chéri taka nde navandi boye nakokata moke esalanga ngai kinosele soki nasombela yo ata kado ya diama sheri na nga piero ngombo susula modele tisia lilembo okomati esukami yo na bolingo toyokananga na yo jamai moko atika moto alingaka yaka clarisse Reviens, l'amour est un jardin oyo etondi fololo libala eza eloko ya kalo motema jino la mémoire Yves Kamunobe, papa na Richard, JP Fumu Zaman, Gloire Mwanda. na bolingo toyokananga na yo Bernard Cavalli, Mon bébé, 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 moi. bokosala boka mpona loba mpona senga Tika. et pourtant osalaka ngango bien surtout e okanga nga mabe losala Eh, mama juste nao déjà ah nefse ya butu wana ezalaki goût, Déjà. bébé. On y va dans la chambre. Mon bébé. na ngai okenda wapi motema na ngai lelo ekomi sanduku ya mapa Oui. Entrez. Oh, Ah, master mabe. chérie. oye depuis comme ça makasi Bonjour. Ouais, bien. Vanda non. Bien, Oza bien. alembi nanga courant mpe eza yango te Makambo nde te. na molongi ye mpe kosa déplace nde na bino olekisa e olabi de Tozolia kaka fumbwa elobi. e oyo olekisa mbe Alela fumbwa. olingi bilo ya deux jours olanda nani na sens aza te hein? Oui, aza te déplace moke. nde bakenda basundola biso so ide ezala nini biso nde bato te ya Lubana. na sens Lubana. Na ba moto oyo. chaleur courant eza te fai na déplace nanga ntama ya baye Oza bien. nazaa bien gugugu naosepela bamona Nga mpe nasepeli. tozala so ya joyeuse esengo seke makambo bien ezalaka Eh. Ya bien, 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 bien koleka kutu na bien. Na ndeni lisusu? Eh, mobali. Oza amoureuse, eh? Tala obimisa miso bolingo mbala moko. Eh! Oh, so bolingo te. Donc elisu wapi? Donc à part bolingo eloko mosusu eza te. Eza te. Mpe bolingo yango ekumbama na moto olinga yo. Bien sûr. Hein? Bolingo ekumbama na moto olingo nde ovandi boye. E mwa baoyembolo nzembo. Bozani olali bwa matelo alaleli na tolo. So botalani bisou. Donc mobali nanga apesa nga tout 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 sauf rien. Na confirme bino oza amoureuse. Mwa bovandi ozobeta masolo. Donc so osali ka 5 minutes ya lisolo eza na 2 bis. Eh. Oui. Dans Novelasco. Oh, Novelasco tout moke. Ah, bien. En Oui, tout oui, cas. oui. Mais faut yeba na bolingo ya ya le piment dedans, hein. Bon, peut-être pour bino na bobalani te, biso bato toa déjà ba bandako moko oyo ya certaines réalités oyo misusu omoni mpena ke obayi bolingo yango, mais quand on nous faire toza kaka. Eh, dis-moi, tosolola mpe na mwa moke parce que babi moto atondaka te, tu vois, misusu nakobakisa mpe connaissance epa na. Qu'est-ce qui t'attire de plus epa mobali na domaine ya rapport sexuel? Bon, premièrement nga ya liboso eza caresse. Ok. Mobali na nga azwaka vraiment temps na kocaresse nga. Na mabele, na matoi, na motolo, okona na motolo ekota, na motolo, après akiti na se. Mobali na nga aza incroyable na kosisi. Maintenant moi je me dis elo esekisanga. Pourquoi biso tout basi tozala faible so mobali azwa les cheveux? C'est en guise de quoi? Parce que nga moko pe oh je te jure. Ya pe ko sakoli na ye déjà mais quand même ana mwa ba touche balobi respectant les hommes qui ont vécu hein. Ana mwa ba touche na biso les mutu so awana pas possible. Donc il prend son temps, je te jure. Là je me sens déjà plané dans nazala te, j'ai dit de n'importe quoi. Parce que bino bato wana na makila bo parce que biso ya misusu ba mibali na biso bakoma okende déjà ndam ndam. Neti wana makila bo eseka mema ko pena hein. Eh mo pe ba 3 ba 4. Moke. Arrête ça. So s'il te tosali plaît. moke, so tosibani vraiment moke na mobali na nga. 4 eza moke. Arrête ça s'il te Donc biso plaît. tokomaka na 5 6. Ndeti soki 5 eza ke apema. Olingi nzoto. Non, non, olinga nzoto te ndenge nini? Franchement. Bala divergent na vie eza yo. Ah ok, ye moto divergent Oui. c'est que boumeli hein. Eh, mais eza bien en tout cas abala yo esa vraiment bien hein. Mais nasala erreur moko na vie. Na ndo olinga garçon moko. Koma na biso pe wana ya Olingi mpe divergent. so nde nini yo na ye bozalaki ensemble. Non, tozali na bamatata. Eyaka. Ah ok. Soki tobini bato bobalana mwa ba Ouais, eyaka Eza des fois sikoyo mosusu biso. okeno epa abino osali mpe caprice. Ouais. Donc tosala na biso mpe nde tondo osala na mobali na nga. Mais Ekomaka te. eh pourquoi demain? Ha. C'est pour cela nga na, na encourageaka adage oyo eloba le goût et les couleurs ne se discutent pas. Pourquoi? Ouais. Parce que le goût, il a ses qualités. Couleur passe na ba qualité na ye. Donc c'est pratiquement difficile au comparer bango, tu vois. Mais en tout cas moi je vous encourage d'en souhaiter à Balayo parce que couple na bino pe eza déjà bien hein, bala pembe, mwasi ya pembe ezalaka kaka bien mais kokangakanga nde mobali trop te. Omoni mibali mibali balingaka azala trop surveillé te, hein? Donc faut yeba ndenge nini ozala na ye parce que nde makambo ekendeli c'est confirmé bolingani, oza déjà future épouse na ye. Donc soki okangi ye makasi abanda okoma omona lokola okomi dérangement mpona ye. Et puis mobali ato surveiller yango nde moto esa teke azanga autriche linga ye kaka kokanisele mabe te, kotia barrière pensée te ke mobali nanga parce que azomi 23 heures seka auti epa basimi nao, il rentre tardif, yamba ye, servir ye, yo sala devoir no étant femme, otiki makambo wana ye ye moko conscience na ye place abanda ozala ebanda ojuge ye comprendre koya mpe na ndako bokuti ye te kobenge mpe totiki asali makambo nazala arespire mpena, tu vois, azala mwa l'aise arespire, surtout bajeune garçon hein, miso eza na mwa elenge ya kotalatala. Donc yo mo oyebi kaka oyo naloba ete En tout cas vraiment maman merci. Non, il n'y a pas de problème. On est amis, non? Entre amis, il faut tous se conseiller, voilà. S'il y a des erreurs, il faut tout mettre Okenda wapi motema na ngai lelo ekomi sanduku ya makambo na bomba. Jérôme, siko nga ayebi te mpe kosa ayebisa ngai. Que oyebisaki ye towana niongo ya 2 mois. Oui, nayebisaki. Mais moi, ce que je sache est que déjà tofutaki, parce que na misu na nga moko, la fois passée, fin du mois, la fois passée wana, azalaki na bapel, azozela mbongo. Benjamin Tshimanga atindelaki ye mbongo, maître Poulet ya Italie atindelaki ye mbongo, na Jean Kaseba. Maintenant, je comprends pas nde nini oyo olobaki toza na niongo ya 2 mois. Nayebi te, to vérifie no na kaye, peut-être okosana osali confusion mpo immeuble mpe eza monene. Toya, mama station, nga nabosana eloko te. En plus, yo nayoki olobi ke non, papa Pekos abi ke non, afutaki. Ah oui, il fallait futa mpo bato batinda ye mbongo. Benjamin atindaki, Jean Kaseba atindaki. Hein? Sikoyo na oyeba ata futi te, mbongo yango asali nango. Non, nga nayebi te. Bon, non, bofuti te. Kaye yango oyo oyo ozomona awa, basignature nyonso, yo moto osignaka awa na kaye wana, niongo ya 2 mois. Nayebi te, na omeka na osola na ye, mais moi, j'étais sûr que afuta ye déjà. Te, afuti te. Hein, genre ça va, na mabe te, hein? Eza nango kaka question misusu, omona ngo na nde mwa mabe. Nayebi te, ya ndenge mabe te, mais mikolo naomona madame te, fiancé azoya te, je sais pas. Mwa kaka boboyani ya, parce que bino bajeune eza kaka o toboyani. Naomoni te, ça fait 2 semaines comme ça. Te, azali, aza na ye. Mais jour ozalaka kitoko, tu sais, je t'admire beaucoup, hein. Tu es beau. Merci. Beau de visage, beau de taille. Nalingai na nazala na mwa lisolo mwa privé, à part makambo ya ndako, koswa na yo, mais na souhaite ke fiancé azala te na ndenge ya mabe te, mais tozwa mwa temps ya osolo, parce que ezala mwa bien. J'espère que lelo oya te. Te, non, non, non. Omoni, ah, excusez-moi, je dépasse les bornes, mais na ndenge ya mabe te. J'aime ta peau, c'est doux, c'est, hein? Tu es vraiment mignon. Merci. Mpona bino, soki ebwakami ero na Paris, je te jure, surtout tes lèvres me séduit, hein? Ça me séduit, tu vois. Baréalité eza na kati ya bandako, oyeba te. Toi, tu verras une femme aneka épouse ya moto, mais peut-être makambo ya ovivre, tu sais pas, je sais pas. Na ndenge mabe te, ça va rester entre nous. Tu peux m'inviter dans ta chambre, si possible? S'il te plaît, ne dis pas non, je t'en prie. Wow. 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 Tu es un homme, tu sais. S'il te plaît, je peux t'embrasser? Wow, ça me séduit. Ah, je peux te faire une bise, s'il te plaît? S'il te plaît. Wow, des beaux lèvres, wow. Moi, je pars alors. Non, c'est moi, c'est moi. Bongo okende ka sikoyo? Je t'ai demandé de m'inviter dans ta chambre, mais non, je pars alors. Merci. On y va. Ah. Mais mama Steph. Oui, Jérôme. Namoni 2 mois wana na nilango. Ah bon? Yosa mobali no bofuta lisusu te. Merci, donc tu mérites quelque chose, non? On y va alors. Allez, suis-moi. C'est par ici ou par là-bas? Nawela yo na nani? Clarisse Panzo, mama ya bana na ngai, kosalanga boye te, noki bana baya kosanga. Mama, bakoma lelo kotuna ngai, okenda wapi? Motema na ngai lelo.